Des invités conviés en la cathédrale Notre-Dame de Lingwala à l'occasion de la messe d'action de grâce dite par l'archevêque de Kinshasa, Fridolin Ambongo, pour l'élévation du premier secrétaire général adjoint de l'Insenco, Donatien Cholet Baboula, au titre de chapelain de la sainteté, le pape François. On a noté la présence de plusieurs personnalités, dont le Premier ministre Jean-Michel Samaloukonde, quelques membres du gouvernement, les députés et sénateurs. Marie-Olive Lembe-Kabila, présidente de l'ONG Initiative Plus et épouse du sénateur à vie Joseph Kabila Kabange, aux côtés de la famille biologique de Monseigneur Donatien Cholet, a suivi avec attention l'homélie de l'archevêque de Kinshasa, Fridolin Ambongo, qui a invité les chrétiens à suivre le modèle de celui-ci, dévoué au service des autres. Pour lui, l'élévation de Donatien Cholet en tant que chapelain doit susciter des serviteurs dédiés à la cause de la justice et de la vérité. Le moment fort de cette messe d'action de grâce, la remise des tenues officielles par Monseigneur Fridolin Ambongo au chapelain du pape Donatien Cholet. Après la messe, Marie-Olive Lembe-Kabila a félicité personnellement Monseigneur Donatien Cholet en présence du cardinal Fridolin Ambongo, archevêque de Kinshasa, dans un cadre restreint. Donatien Cholet, oyo papa mosanto wa Roma alongoli bongo lokola Monseigneur lokola tapesi bongo atomboli epi kotomboli moye ezali bongo eklise ya biso ya Kongo pe mokili mwa biso ma Kongo mobimba ezwi lokumu mpona misala ndenge na ndenge mosaleli wa ye abe Donatien asali okata eklisia na aussi bomipesi boye mobimba po ya malamu ya peuple congolais aloka biso baso toyebi. Alors ezali lokumu monene po ya biso baso ouvert mpona eklise pamba te kasi po ya ekolo ya biso ya Kongo mobimba oyo ezali rekoni po ya misala me toye kosala po ya ntombo ya mboka. Atoma bibo Monseigneur kasi akozwa diocèse okamba te olimbola malamu mpenza te azali episcope te parce que baepiscope nde bato bazali bongo na bibonga na kati ya diocèse oyo tobenga siège épiscopal. D'ailleurs ezali mpe bongo baepiscope baso te bazali na badiocèse parce que okati ya baepiscope okuta basusu oyo bazali lokwa baauxiliaire c'est-à-dire basalisi okuta bongo coadjuteur okuta kokita na oyo alifandi ebonga okuta basusu bazali lokwa baepiscope titulaire oyo bazali baepiscope bakuli sakramenta bonganga te na misato kasi bazali na badiocèse te donc azali nganga nzambe donc walokumu kasi azali na diocèse te nzambe azali episcope te kasi po ya botomboli ye mpe bilembo bizali akolata sutani lokola baepiscope bakolata epi na ceinture tokamba oloketo lokola baepiscope kasi na moto akozala na calotte te oyo ekoti oyo ezali donc ezali elembo tobenga ekoti ya Monseigneur ekoti ya Monseigneur ekoti ya Monseigneur akolata yango te epi akolata bongo mopeto mosapi te oyo ezali libala episcope azali na ebonga epi na diocèse ya ye
et puis akolata kuruso yote o balobaka croix pectorale o ezali elembo ya dignité épiscopale motazu ete na esato ya bozali na mutuna ndeko Jano monseigneur qualité ya bechole salte ecclesia Vatican Rome etombola eboye ezali nini bakalite yango? Oui, d'abord ye azali mokristo ya solosolo komona okata bomoi baba mokona mokolo azali d'abord kobikela bokristo baye sakramento ya nini ya bokristo azwaki sakramento ya batismo azwaki azali kobikela yango lokola ekoki omomoi boye mokona mokolo mpe mingi mpenza lokola nganga nzambe nganga nzambe oyo azali kosalela nzambe na loboko to fidélité mais également engagement na ye na service donc la conférence épiscopale nationale du Congo mpe mingi mpenza lokola molobeli wa épiscope ye azali très sensible mpona makambo etali mboka nzambe eklise eza na service ya moto mpe alingi te moto akozala malamu moto abikela malamu alors yango wana donase azali lokola molobela tata épiscope na baorientation nyonso oyo épiscope azali kosala mpe azali kokeba na yango malamu mpe kosala malamu. Monseigneur presse nationale totonde botonde toza koprécise te ozali évêque episcopo alokumu wa engumba ya Mbandaka mingi penja oza kokamba archidiocese ya Mbandaka Bikoro totonde botonde matonde mingi bana banga babolingo bapanzisango mokomola oyo kosala te bana banso ya Congo babali to basi bakolo to bana bazala malamu bazala na kolia malamu kotanga malamu nzoto malamu wana ezali etumba ya baepiskopo bongo ye azali molobeli ya bango azali kosala mosala wana mpenza azali komipesa mobimba mpe yango wana tondimi yango mosala wana nzambe mpe amoni mosala azali kosala yango wana mosantu papa atomboli ye biso tokozali na esengo mpe tokosambela mpo na ye mpo te asala mosala mwango akoba kosala mosala mwango malamu mpe nzambe abatela ye ye moko alobi ezali na mikakatano mike kasi nzambe azali na ye mpe akotika ye te akosala mosala malamu mpo ya lokumu ya nkombo ya ye mei nzambe kasi mpe mpo ya bolamu ya bana ekolo Congo. Abbé Léonard Santedi, recteur de l'Université catholique ya Congo mpe ancien secrétaire général ya SEC. Même